Bandeko balandi ba Radio Maria, topesi bino mbote bipai biso bozwami mpo na kolanda linaka malongi ya mokolo mwa lelo. Tokozongelaka mateya ma lomingo loleki elongo na Sango Roger. Merci mingi mama Regine, merci pe mbote na bino banso bandeko balandi, boboto bwa mokonzi bozala na bino. Lelo tokozongela bo elobi mama Regine matangi ya misa ya lomingo loleki lomingo la 18 o mobu A. Litangi lya yambo lizwamaki na mokanda to na buku ya profeta Isaya o eteni ya 55 molongo mwa yambo kino mwa misato. Litangi lya ibale mokanda mosantu Polo o na bakristu ba Roma eteni ya 80 molongo mwa 35 bakisa 37 kino mwa 39. Mpe sango elamu ezwami na santu Mateo o eteni ya 14 molongo mwa 13 kino mwa 21. Tolanda na bokebi sango elamu eye. Mokolo moko Yezu akweli o bwato mpe akei o esika ya kimia mpo azala ye moko. Bato bayoki yango, batiki mboka mpe balandi ye na makolo. Elubwi ye o mokili, amoni bato ebele, ayokeli bango mawa mpe abikisi bato ba bango bazalaki na bokono. Ekomi mpokwa, bayekoli baye epai ya ye mpe balobi na ye, Awa tokoki kosomba eloko te, mpe ngonga esili epusani. Bongo zongisa bato bakende kosomba biloko bya kolia o mboka. Kasi Yezu alobi na bango, Basengeli kokende te. Bino moko bopesa bango biloko balia. Balobi na ye, Awa tozali se na mampa matano mpe na mbisi ibale. Yezu alobi, Boyela ngai yango awa. Atindi bato banso bafanda o matiti, akamati mampa matano na mbisi ibale, atomboli miso likolo, abenisi yango, abuki mampa mpe apesi bayekoli, bakei kokabela bango. Bato banso balei mpe batondi, balokoti mintika mpe batondisi bikolo 12. Nzokande bato balei bazalaki soko 5000, kotanga basi na bana te. Bandeko balandi, toyoki sango elamu ya lomingo la 18 o mobu A. Na lomingo loleki to pe lomingo oyo eleki poso ibale, toyokaki bongo mateya ma Yezu maye matali bokonzi bwa likolo. Kasi na lomingo loye, lomingo la 18, azongeli likambo ya bokonzi bwa likolo te, atalisi biso na bo, toloba na bozindo mpenza, boni boni o kati ya bokonzi bwa likolo tosengeli kobika. Bokonzi bwa likolo ezali esika eye tosengeli kolakisa bolingo, kokaba, koluka bolamu ya moto nyonso. Talaka ntina ya bokonzi bwa likolo mpe yango wana ezali mpo te moto nyonso azala malamu. Yango toyoki na buku ya profeta Isaya o eteni ya 55 molongo mwa yambo kino mwa misato te profeta asakoli eleko ya Mesia. Tango Mesia akoya, bato banso bakolia malamu, bakomele malamu. Na moi mwa lelo, mpo ya kolia malamu osengeli kozala na mosolo, mpo ya komela osengeli kozala na mosolo. Boko bakolia malamu, basusu bakolia malonga te, zambi bazali babola. Nzoka nde maye profeta Ezaya alobi etalisi biso te mwango mwa Yezu ezali te o molongo o kati ya mokili, molongo oyo ye aye kobikisa awa asopi makila ma ye mpe aweyi o kuruse. Bato banso basengeli kozala malamu, na baye bazwaka na baye bazwaka te, na bato ya mbongo na babola, bato banso bazala se malamu, balia mpe bamele. Yango wana likambo yango Yezu akokokisa yango na Sango Elamu. Ekokokisama boni boni mpo te bato banso bazala malamu, balia bamela, moto anyokwama te, moto alala nzala te, moto azanga bilei te. Ekokokisama ndenge nini? Likambo moko, bolingo. Talaka ntina nini litangi lya ibale oyo ezwami na mokanda mwa Santu Polo ona bakristu ba Roma eteni ya mwambe. Yezu alobi te, Santu Polo alobi te eloko moko. ekoki kokabola biso na bolingo bwa Nzambe ezali te. Ezala pasi, minyoko to mpe nzala, eloko moko ekoki kokabola biso na bolingo bwa Nzambe te. Talaka mpe na Sango Elamu Yezu alakisi yango. Bapostolo balobi, Lokola pokwa ekomi boye, bakende. Bakende zambi esika ya kosomba bilei ezali te. Kasi Yezu ayanoli, Bakende te, zambi nzala ekoki kokabola biso na bolingo bwa Nzambe mpe na bolingo ya baninga te. Ayebisi bango bapesa ye mapa na mbisi. Abonzi yango na Mokonzi, abuki yango mpe bapostolo bakaboli, bato banso balei mpe batondi. Elingi koloba te mpo te bato banso baliya mpe batonda, mpo te na molongo bato banso bazala malamu, li ezali se likambo ya bolingo mpe kokaba. Soki moto nyonso abandi kokanisa liboso mpenza baninga, bato banso bakozala malamu. Tokamata ndakisa na mboka ya biso nkita ezali. Na mboka ya biso soki tolobi te nkita ya ekolo tosalela yango malamu mpo te tokabola yango na moto nyonso, tokomono te moto nyonso akozala malamu. Eloko esali te na mboka ya biso boko bazali malamu, boko bazali bazali konyokoma, bakolia malamu te, ezali nde lokoso, egoisme. Soki tokokisi sango elamu eye, ezali likambo ya miracle soki nini te, ezali se likambo ya motema ya moto. Miracle tosengeli na yango ezali miracle ya motema, ya bolingo, ya kokaba, koluka bolamu ya ekolo, koluka bolamu ya bana banso ba ekolo, koluka te moto nyonso azala malamu. Tokomono te moto nyonso mpe akozala malamu. Lokola te sango elamu eye ya solo etalisi biso mobombamo ya misa, zambi na misa mpe tokomono boni boni nganga Nzambe akozongela maye Yezu asali na sango elamu eye, akokamata mapa, nzoto ya Kristu, atondi Mokonzi, abuki, mpe akopesa mpo te bandeko bakoka kokula Komunio Esantu. Ezali mobombamo ya misa. Kasi ezali se likambo ya mobombamo ya misa te, ezali mpe likambo ya bomoi ya moto na moto. Zambi misa tokotaka ezali se losambo te, esengeli kotinda biso na ezaleli ya sika, ezaleli ya bolingo, ya kokaba. Lokola tomoni na misa boniboni Yezu amikabi, biso mpe tosala nini? Tokaba. Oyo ya ngai soki nazwi, nakosala nini? Otondi Mokonzi botondi. Okanisi Eklezia, libonza ya yo, dime. Okanisi babola, mpe omikanisi. Talaka message to mpe mateya kitoko tosengeli kosimba na likanisi liye. Soki moto nyonso mpenza na oyo ye azwi amikanisi kaka te, kasi akanisi Nzambe, atondi Nzambe botondi. Okotondo Nzambe botondi ndenge nini? Tango na oyo yo ozwi, okanisi mpe Eklezia, mpe okanisi babola. Okanisi baye bazangi. Na sima omikanisi mpe okomono te, na moi na moi, molongo moko bongo. Ekolo ekobongo, moto nyonso akoliya, moto nyonso akomele malamu. Merci.